Bonjour, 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 mbote, namino soto bande konanga bolinga mameli ya netu, na pesi bino mbote mingi. Merci beaucoup nande bo disposera tant na bino pona kotala te pona koyoka ngande na baka kibanga bo benga ba mama bo benga ba papa. Et monsieur la bino yango e bandi papa pour le mariage. Ensemble, suivons maman il y a netu. Faites-moi savoir si vous allez bien. Moi, de mon côté, Dieu fait grâce, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Alors vous, c'est comment de votre côté? Faites-moi savoir si vous allez bien. Eh boy, ma vie, puis moi aussi ma abarienu, hein? Bon comme la grande dégaine, nous trouvons dans le commentaire, vous savez, ceux qui posent mal, mais on est ça, et ça va monter mananga. Na sepeli ngi parce que ça na jeune fille nga mwa bisinga bi maman il y a ni tuto tia l'habitude de dire que on peut ça biso merci de te disposer à temps biso de photo peut ça merci parce que ce n'est pas donné à tout le monde parce que émission oyo c'est la kabisa ces émission pour être très éducatif grâce à votre émission maman il y a ni tout na vandi si libala nga bien parce que na yo kaka ona ndenge ya jeté na tala ka ona ndenge ya jeté je n'ai pas eu la chance d'être élevé par ma mère mais par vos conseils à chaque fois que vous mettez les émissions moi je regarde que ce sont les émissions culinaires, tout de ma solo, tout ça, maman, il y a tout. Avant, je ne voyais, je n'aimais pas trop parce que tu étais là tout le temps. Moi, s'il fallait pas commis qui dit ça, une femme doit être soumise. Moi, avant, ça m'énervait, maman, je vais dire la vérité, ça m'énervait. Au fur et à mesure, j'ai commencé à vous écouter, vous écouter, vous écouter. C'est là où j'ai commencé à améliorer, à changer aussi mon caractère vis-à-vis de mon mari. Je suis une jeune femme de 25 ans, maman Eliane et tout. Ça fait deux ans que je suis dans le mariage. Je me suis mariée à l'âge de 24 ans. Je vis ici en France, mais ma maman, je n'ai pas été élevée par ma mère. J'ai été élevée par ma tante. Je ne dirais pas que ma tante ne m'a pas donné une bonne éducation. Oui, mais j'étais quand même, je suis du genre de personnes têtues. Moi, je suis quelqu'un qui est têtu. J'écoute peu, je parle beaucoup. Mais ça me causait tout le temps aussi des soucis. Je ne savais pas comment vivre dans la société, vivre avec les autres, tout ça. Dans un endroit, il faut pas supporter ma vie que ma mère n'est pas ici. Ma mère est là au Congo. Donc, moi, pour moi, je voulais que tout le monde soit au petit soin. Parce que la fille de notre nièce, sa maman. Donc, bref, entre parenthèses, je ne fais pas maman. Moi, ce que je peux dire, merci beaucoup. Maman, parce que c'est toi qui disposes beaucoup, beaucoup de ton temps pour nous parler. En tout cas, ma tante Anayo et Salina Malamo Mingi, maman, Hélène et Nito. Na kosepe la pe ce qui peut malobo lo bien on a émission na yo ki ango et pour ça la nga plaisir. Alors jeune fille na ngai yango wana na lobi na émission comme on a Charlotte. Merci beaucoup na bande konanga nyo surtout bolinga maman il y a ni tout ngapela linga bino mingi ma titi langolaise ma yonga na mili nda kunezanga tam koloma pote nzamu nga na bini la rabini la rawana ce qui m'a aidé karaka ni cela ka et ça va les zimba kubasa dilanga kubadilanga kubasa dilanga kubamelelanga maya malili. Merci à bande konanga surtout au bakanisanga. Merci à bande konanga surtout la ngama ya komela. Merci beaucoup na maman Eugénie mon gars. Moi ça ya maman, moi ça papa mon frère mon gars. Ya yepe et koma kio. Ma poli na Irlande. Ça va maman? Na yebi ke yepe koma kala mingi te. Maman il y a ni tu boye bi ke tozanga na deja ka masolo ha to solo la kanga baka oyanga za ka du vrai du veki ngala bino to kuta na ka boye na mwe bato komoza patience ba obaza na patience mama ili ali to pesa ba tumbote celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel kuba sa dilanga kuba dilanga kaye bimi so kaye bimi e bima pamba te n'est-ce pas mon fils Olivier Olivier c'est le n'est-ce pas kaye bimi so kaye bimi e bima pamba te avant to kuta na ka tia kaye na koloba boye na sa vraiment na posa bo disposer tant na bino pona botalanga boye bi ke na mokili ndi toza boye
Na mboka na mokili toza bo à l'époque mokili ebongaka ezala na basage nde tomoni bo na ntango ya pandemie oyo mibange ebele bakufi eya pe malamu te parce que mboka ebonga fo ezala na mibange ndenge na mboka na biso na Congo balobake munoko ya mukolo elumbaka solome elobaka malakambu ya malamu na munoko ya mboka na biso balobaka batela mwana babela mwana wa mutu wa mufa wateleja wana na pesi mbote ebele na mama Veronique Kabengele kuna na Toronto mwasi ya Papa Thierry Kabengele na pesi bino bambote na bino ebele na mbrase bino bino nyo sotu j'espère que place boza bien so bose linga ta voice esala ngaka wow esala ngaka bien parce que mikolo na yo ki bino te Papa Jean Thierry na mama Veronique mikolo na ki bino bote na ndene bino bongo na nga vama ya solo wana na pesi bino vantuka antuka bambote na bino ebele soki baza koloba likamu na mokili il faut koyoka. Nga mama Elia ni tunayebisaka bino ke emission na nga eza po na obebisa te mezaka nde po na kobongisa nalingaka bino ona bakena za deuxième mama ya bino bana na biso oboza na kati ya bano baza na kati ya mabala c'est moi votre deuxième mama boyokaka o deuxième mama za koloba bapesaka mutu oyo baza nango je suis marié tala fota bolingo boyi fota bolingo te fota bolingo yangoyo naza mama na bino na kati ya ndako ya libala bomoi fota bolingo très bien. Photo bolingo yango. Soki nazaki na kati ya makambo te, na kobeta bino makambo na lobaka na bino te. Photo bolingo yango te. Boye bita na pangusa yango te. Mwana zo pangusa photo ya bolingo. On donne ce qu'on a, moi je vous donne ce que j'ai. Nazo sa photo bolingo, zana kati ya sani. Po se ve pasu kere na kwa. Photo bolingo se ve pasu. Oye ke ne. Yabe ya Zakari. Photo bolingo se ve kwe. Po mwana kati ya sani ya. Ne na lenge la ka mwana kati asani foto bolingo soki ekweyi nasi na usala jino mwana olia te pona kwa motema pasi na mwana kwa na posi nifu mukanda na mwana donke yaunga mama ilia nitu na pesa kabino kwa yunga na za nango bosinga inga yabe ya Zakarit karate yabe ya Zakarit kwa yabo kusolo na nae na pesa kabino ki liba le Zakali o ili ba liba le Zalaka tuto umulita ntoka na fe ver ozo kuma mutu kwa kumina fia vya oleki mbala moko so kumina orange frene mwa mkio bandiko frene so kumina rouge stop otelemi libala eza ndenge wana libala eza na ba etape nango libala ifo oyeba ko gere yango po vanda 40 lokwa ya ben Zakari po vanda 40 lokwa ya mama Eugenie Mongai fosa mota munene o vanda 46 ans kunda mobile no lokwa mama Amazon mukarame ya batu ya papa wimba kati ya libala ifo kwa konse ya malamu kozo yango mpe kocha na kati ya mutu ifo vanda lokola mama Chantal kile na Irlande na papa kile plus de 30 ans ensemble pona nini mwasi akoyoka mwasi akomikitisa mwasi akoyeba kobatela ndaku na lobaka mwasi une femme doit avoir les atouts nde na lobaka mwasi fomiye ifo ozala mwasi mokoza ke mobali nokusoka ya bima moni otazo sepela te azawapi omoba na zapi alamuka na tongo bo mwabana na moni ote ozapi ah chérie nakenda kafu ko saba course na boko la muso parce que olalaki koza mosi mote bando bimaki bando tongo ti buto ozungi mobale ekipe na yo pete soko kende ki poza ki pete li ete ezapi ente avanto so la mingi na relaxa bino mielka mielka oyo eza po na sante na biso ezala ba papa ezala ba maman et pour la santé mielka mielka ou za miel na biso za ko aider biso pour na articulation na biso na nzoto et puis za ko kitisa poids neti biso batoto na mo ba poids botola mo ba kilo bomo na kaya mikolo na banomela mielka na mieli na be bomo na kaya mikolo ya na banjo fiono ka mwa mke ngali ka ko fiono ka ya mingi te mais na fiono ka ya mwa mke kaka po sala nga kaka wow et puis il faut nzoto et za ne biso bino fo sa mwa sport bomo bato ba bela ka arthrose ba arthrose arthrose hein. Babozo rande bozo la mokaka ba douleur soko zana ba douleur na ba articulation na yo ozana ba douleur eza kotungisa yo babiso ne toza bo ibiso mingi ba mama ba congolaise to lingana biso penza kosala sport te tumona ngweza ka mo mubulu ngana na velo awa na mo tapi na mpo na matango e mo na mata e mo pe na mata te oyuka e mo ko boika tango chaka boi oka pesa bien te il faut lingoza ka machine mada gada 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 so zini kisezo ningana du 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 eza ka penza lo kwa kura mielka oye kwe ide yo mingi paske mielka oyo eko sili so ba pas na ba douleur ozo kaya miku ezo sa
passé. Et donc, ce qu'on met la mielka, mielka est quoi de ma casse, peu pour la perte à poids. Pour en perdre poids, ce ma mielka, benga maman il y a ni tout 06 15 31 69 90 nga na ko expliquer ndenge ni ko sala soza na besoin ko perdre poids na ko lobango a te na ko de valeur ko te kaka soko so mi mielka ne la ko expliquer yo mo sala o mielka e ko sala na kata nzoto na yo ndenge ni ko si so pas ndenge ni ko aider pour ça ni o ba na ko perdre quelques kilos toza pe na huile na biso toza na huile ya garciana huile de garciana Oui, le oyo est très important. Comment on a rien à zati? Quand la mine était dans sa jubilée, mais bon, tal. Et le quoi? Le quoi, moi, bébé? Ah, je l'aime de me voir dans le lobiné. Pour moi, oui, le oyo est pour na. Miku apika articulation kaka soko zo kapasi ukamati uilo salini upakoli soko zo sokoli ba place zo kapasi ukamati uilo zo parmonde to parla vix na place a vix fo parla uilo oyo ko edeyo et puis eza ko rajeunir biso soso elongi na biso soko soko na pokwa ko pakole loko moko te ko tia ba produit te banini te zo uilo banda ko masse na ngo elongi zo masse na ngo elongi na semaine osali ata 3 fois ningi wana omuna ka oza nini oza ko se rajeunir elongi za kitoko oza na ba rite donc lutte contre la vieillesse surtout na ba articulation ou le sala ka makaso zo ka passe comment tu mo uilo na yo pakoli de to parola ka vix oza na besoin après binga mama ele ni to sala nini ka ko ebisa na meli mai yo muto na patience ke soko Silica, car le temps aussi qu'on raté ma grand-mère bien, la patience paye beaucoup. Ma grand-mère, son abino lelo et sa boue. Moi, si na kata nda kouya libala, il faut sa rana vigilance. Moi, si na kata nda kouya libala, fouye ba kouza soin nda kouna yo. Moi, si na kata nda kouya libala, fouye ba langage no kouso na mobile na yo. Moi, si na kata nda kouya libala, souki mobile no a mati yo kita. Ngada bino to solo la kaka boy. Souki mobile a mati yo kita. Komi kitisa oyo koko tsa moutou na lola. Komi kitisa oyo. Lolende za rana ti na mon kote. Tout le monde va me soucier, moi, je suis un intellectuel. Ce côté, vous êtes intellectuel directement, fini bateau, c'est que donc vous êtes des abrutis. Moi, je suis intellectuel. Tout le monde sort, on est né, et les qui arrogance. Et ça rappelle malam, te, na vie à moutou, moutou, foué, comique, c'est le comme, c'est le comme, l'humilité, c'est la carte, na yo, au cobanda, qu'on gagne, au moment où c'est l'examen, aux une haute, mais pose un mot, comique, ça va tout le cas très bien, mon gagné, une haute. Tu n'as pas réussi à battre le capon ni battre le comportement. Bon, il y a en France, il y a la police qui a été en Zéla, à Kangi, à Tchok, dans mon panzi. Ok, dans mon panzi. À tel qu'il y a un solo, il y a un qui a été en infraction. Ma telle ta façon de parler. Ah, bon, madame, pour aujourd'hui, je vous laisse, mais prochainement, je vais vous ramener à la poste. Mais je vous laisse partir à Tikyo. Mais ceux qui police à Kangiyo, police à Kangiyo na balabala ka comme on a contrôle routier vraiment. J'ai mes papiers, j'ai mon permis, j'ai mon assurance. Attends déjà que vous soyez ni cal que yo za na on a nyoso. A kota ba madame ba pneu na za déjà usé. Ka rapport na ba pneu na peso contravention ya nini? Ya pneu pour na nini arrogance causant a commis qui ça exame B. Exame B makasi. Moi si na kata ndako ali bala foye ba kozona ba na bino tout le temps. Il faut que ba koza soin ya ndako. Yeba koza soin ya ndako na yo. Yeba ko lambela mobali na yo. Yeba ko servir mobali na yo. Yeba ko rapporter passer la main mobali na yo. Na ba confirmer ou so ba mosusu ah to kati ba souki hein. Ozu pesa fumuka no vandi c'est tant tant. Yo no zo kata ozo parler. Obi papa le ko na yebo kata bete na saloka ara. Na saloka a zero kaka hein. Tant que nous kozonga, salon kozonga confirmé aussi le kende. Au cas où moi ramoko, au lieu de moi pas intérêt de attraper ni coronavirus. Yo mo au cas où c'est que mukie kobani ni tobani yo lokota suki. Tobani ko toyo bise bela baba ya ben Zakari. Toye ko li ko kata ba papa suki kaka na ba confinement oyo. Si ko na ko ba ke yo mama oyo za na bana basi na kasa ndako il faut au débrouiller oyo ba ndenge ni bakanga kabana suki. Kaye ebimi pambate, kaye bimi. Na chata mon pepe bumke. Kaye bimi pourquoi? Oye mouta ben yra, eza mwa site meza mou bali. Bo yi biki mame ili ya nitu, baska batala kanga te, mi bali batala kanga. Ba papa batala kanga, ba mama batala kanga. Eza ka mama lisi ndombe le kuna na yivu kukwano mutatala kanga ite. Eza ka mama valanti na yivu kukwano mutatala kanga ite. Eza ka mama la nuzumu mutatala kanga ite. Ba papa pe batala kanga. Papa le papa papa Zakari tout l'homme batala kanga batala ka mama Eliani to lobini papa oya benga bisinga mama Eliani nitu
na bengi na solo la na yo po yo talisa ba mama talisa ba mama mama Eliane tukolemba te talisa ba mama e a mission na yo yo kenena mission na kati na suka talisa ba mama makambo 10 na kati ndako ngabi makambo 10 na kati ndako papa e a makambo nini wana na zwaka kae na zwisti long papa ne ngozo ba bona zo koma mama koma ay mama na kati ndako na mwasi na nga mama tovanda ka tovanda na biso ninge tovanda la kaka wapi basi mingi bache na mutuka ke a mabala poto za kana oka bo poto ça ne fait ce n'est pas le paradis poto ça ne veut rien dire. Ba mama biso ba fanda bina ba bale kisha sa mama zaki batute. Ba zaki batute ba mama o ba boti biso ba ki batute ki bazo fanda bi bazako respecter ba papa azo pesa papa valeur na ye. Azo pesa bokilo valeur ne ba zaki batute biso to leki ba mama la biso na nini? To leki ba mona eloko nini? Abi mama ni tu na kata ndako mo sala ta pantalon na la ta jupe. So ki ngala bika mo voya kumina 10. Mo ska bok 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 Et maman ni tout moi si nanga na kata ndako nga za na place te nga na ko nga na lo bakie lo kote nyoso yene mutu fa loba ye mutu fa decider ye mutu fa sala boye mama moi sa loba na tembe soko bandi ko loba mama ile ni tout mais o ndi mat o ka moi mama ni tout ko loba kote na mo problème te mama azo ka so enda kote kaka ndongo lo bakie ba papa na bana nga mutu fa na sukola bana na tout ne papa sala rater ami mama na sala ka. Mais yé, la reine Fabiola, ça qui est l'autre côté. Il y a mon qui est à Dona Beja, ça qui est l'autre côté. Il faut passer les lacaye, nyonso. Alors, quand la fenêtre, et ça la boue, au moins, tu as voulu ça, n'a pas qui est bilo, le mot la masse mou la os, abim maman, j'en avais marre, n'a l'imba qui. Alors, maman, il y a ni ton koye, bisayo, à ta la ko, donc, ma kam loko, et c'est bébé, n'a préféré na salini, n'a y bisayo, car au lieu y a bébé, ou tika mou na bébé, on aime ça, parce que elle, comme tel, n'a mou maman, n'a salima kam ou tout. N'a bi papa, le banoka kaeza na oko mananga. Abi mama Eliane, na kati anda kutuwa na fi moko ayaka kosa nini, kukanga, bana suki kukanga peye moko suki. Fi wana suki ya kukanga suki, omona yabisi nga, so na yabisi, ah, na ya posema, kendo repasa chemise na oyo moko, eh, nina omona tepa kukanga suki, repasa chemise na yo. Fi wana atala akaka. Jo mwosu mama nitu, alambi ya, bilo kandeza kana yabisi, ah, bongo suko na olia neno sa, eh, ah, boni, kuma ta opototi. Oh poto, quel ça c'est mon nayo, oh poto. Fi wana fi mon repère ayaba kalami te pofia na sala na salon de coiffure moko. Awa nena, a kaka na nambo tsuka na France, asa na salon de coiffure. Ce ko fi na ko sa na salon, ye a préférer ka ben sana ndaku, aka ngaba na suki ya bana to na bana basi mi balé, na mona moko a mobile. Aka ngaba na suki, aka ngape na suki. Fi na pa linga ka bongo parce que ce ka ko kanga sulo ko fi wana na na zu position te avant na na foyer, ye asa ka nini so ko kanga suki ka komise le ko a boy. Komise le ko a mto musala, asa ele bora. O mo pe fi ka ngaba na suki bi eh. Martin, tu na suki sana se mulko. Ça c'est mon papa bangoli azo bima wana mama avanda osa ba photo na ye mon ba photo ba tchaka dessin dessin wana sou ba filtre sou kini na ngwana e mon pima mal ba musomo na poi bimisa nga mo mingaye amona tchetu ba mon ba dessin dessin wana tchango wana avande likaka Facebook aye binyo so tole kana Facebook nyo so tole kana ye makamuneka yango wana me mona mona mo sena nda ko kanga bana suki azo ibisa ya sala nini atika no kanga bana suki asela nga semulo. Parce que finalement, la position de faiblesse, ça fait 3 ans dans beaucoup yo, na nazo mukanda tena nelo ko mukote avant d'aller na ba foyer par-ci par-là, yango préférer ka soka kokanga suki na salon boka ba kabola mbo na ko le salon a préférer na ndako pona ba ndako mbonga zozoa eza ya ye moko. Soka ye na ndako mama. Eh hey, mama tika. Mukolo mususu mama. Na yebise ngabi ah, mi lamba ba netondi boy. Eh hey. Bana ngo era na kiliba na kina bana te bana ba yebise mbalete. Eh hey. Yo pere passer te. Fiyan wabite ya, etika nga na repase leo. Fiyan na siku kangaba na suki. Akangye suki. Asuko repase. Kasi wana la nuka awa. Tila nuka alo kubo repase. Bila. Abi ya na repase na nga vana nga fwaye. Muta kontrola nga zana ete. Abi mwa mwa sona landa kwa repase bilamba ya bana. Asisi kana ya bana. Te azwina ya nga a repase bilamba. A repase mama. E kanisi singai. Mama na biso na ndaku. Ndenga bande koza. Swa ya papa. Fi wana lali. Alala pa mkolo mwote. Alala tu deuxième jour. Siko ba comportement ni amabe. Langage amabe. Koreponde nga amabe. Aki parata mupaya zali. Donc pona. Azo donc mwasi mwoko. Er mwoko pende na ovanda. Nabi en tout cas mwasi ya boye. Rez makutu. Tu wana pisa sitem lwa kutu somba ya kato vanda. Nabi misa na numbongo te mama chance. Nga mwona vanda kako nga vi.
Moi, c'est comme ça. Si tu as un mariage à Baninga, ah, mon souk, c'est ma rate au vanda, couvanda, bongo. Baninga, bah, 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 il faut que paye, il faut pas la. Ya, ya. Balanga, moi, ya, ma casse, il faut pas la, moi, ma mte, ma gabisia. Yom, tu l'as, ma c'est moule. Yom, tu papa, écoute, bah, repasse, l'enga, bilamba. Nana, y'a de balot, couvanda, ga, ne yoana. Maman, n'a qu'au bal, été. Moi, ça, on a balé, n'a ni maman. Nana, n'a pas ce que tout le monde, modèle, a maltraité. Moi, ça, on a même maïna, mairie, n'a pas ça, la moté. Nako sala ya ngote. Me boyo ka mama ya lika place nini, eza kende. Mwana mwasa batu ya kukanga suki, ya kukanga bana suki, ya kukanga suki, ya komisa ineti imu to musala. Soka ye, lukua repasaka bilamba ya bana, na ya mubali, akomisa ngo habitude. Alo, Martini, boni, leka ko, leka landa kuna na bezono, ta Martina kwa tala bilamba. Azwi na ya ye, na ya bana, na ya nga, apesi Martin. Martin a sani ni a repase. E komi habitude, Martin a koma ko repase bilamba, Martin a suki na bilamba te, Martin a koma ko lamba na kata ndaku, Martin muta lamba ka mama vanini na Facebook. Lokwa Martin a na mukanda te, a sali 3 ans na poto, a posa de faiblesse. Martin muta koma osa musa nso kata ndaku, koma lokwa boy na kata ndaku, paske Martin a kola laba 3 jours, lokwa la vana na foye muta okipe a zate. Martin a couvanda 3 jours, a sali moussala aliena ya lali, lobi nan wa keyi. Martin sou kaite ye mou komuta benga Martin. Martin mikolo le ka kodo a komisi ango mou mensano. Martin a koma ko mensana kwa yako koskola ka bilamba, kwa yako repase bilamba, ko lamba, ko kipenda kudo ya kiparasu yelo ko mou kote. Moussala ne sou atikala, atikala Martin. Mama nga pe nan mou bali, tan mou na vandi. Ah, na olet, Martin pe se ka blo aliena ye. Martin se le se moul. A koma ko tinde langa, Martin. Martin pa sala se moule bien. Sala linga se moule bien. A tchelinga eloko mama e atire ki nga pa Martin. Martin so a sali se moule. A sali linga blo a ole tchina mesa a tchelinga bi. Tante bon appétit. Oyo ya sala kate ya mama nito. Oyo ya sala kate. So ka tche, tante bon appétit. Anga bi a merci. Mama la koma linge le boule. Na zun mwa Martin. Dans une autre téléphone à Martin. Botaka kefi ou à Zovana na foyer. A sali 3 ans à poto. Nan a Zoum kandatane na position téléphone na foyer. Mobali linge ya oboya. Et puis, mobali ou à Zakoumo, nenge moi sa ko maltraite mobali na katandako. Nengo reponda ka mobali ma be. Nengo zo finga mobali. Ko finga mutaka imbécile te. So chakam de. Na epine ba fiotola. Na ba tumso a fiotola. Ngo penza ya bien. Malgré zelo ka ma bebe. So a fiotola. Tchoui. Et ki penza moulaye. So kwa fiotolio a mama. Ba reponse zaka a ma be. Donc, moi si nanga, moi si mokote ki mama. O koko zo ebi mine ebo boke ne place a ba ninga. O bima nebo ki enana fete. Bo ki fete kritike ba ni. Alati ma be. Bilamba na koto. Donc, a ebi ka ku kritike ka abato. Monsa ne ka ku kritike. So a kritike fami nanga kritike alembi alembi akoti na ba kamarade. So a kritike ba kamarade. Na batu na bango musala eska sala ka na ebi ba mota. Bale kritike na batu na bango ya musala. Donc, comportement, moko maman, nito, laisse tomber. Avant, ba bengo, oh, maman, tu as un bel na Martin, nga mon ami bengo déjà. Abi maman, na mona ki komi habitude. Martin a komi ko ya mingi, Martin a ko vani ko vana ndako, Martin a komi ko repasse bilamba, Martin a komi ko selanga biloko kolia. Maman, etant ki mobali, Martin a koma ko tika la ndako, ye akendaka nini, muziki na ye. Martin a tika la ndako, ye ake muziki na ye. Ako bima era lingi, ako zonga soko bi, papa boniko, ape sistema ya to vando, bana nga pe na mbongo te, upesa combien moi yo pesa et maman super bien dans sa note papa me sont dans écoute tu fais ça la ta veste na yo au bando tout na ngaza ngolo pesa na mon ali bala tant ko bali na ete ko tout na ngaku te ko ke wapi o uti wapi hein li bala ko ba ko bala ndene na sistema ya to fana ndene ba flatter na muto zo flatter na muto bino ba o ba mi ko mi ko tela ndenge wana ba ke ba bala bino et ça na tant ko flatter muto o la sa muto bezeli malam po bala yo yo mal ba mbeli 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 ko pili pili. Na muto wako bala honi nini. Abi mama, tabali yako bena mula ya singana yeo. Mama na komi nanga, kolinga Martin. E loko na sepulaka na Martin mama. So Martin na servir. Avani ya mama, zuli kona ye, niki ya osizo. Aosa la ba WhatsApp na ye, kukanga ba foto na ba chaka ba fleur fleur wana na mtu. Mubea honi ye. Ba foto na ba verseli, mubea honi ba foto na ba chaka ba fleur na mtu wana. Ba foto na ba chaka ba fleur na mtu wana. Eh hey, Martin, Martin a comment quoi ndaku, Martin a comment ko lamba. Martin a comment ko la mama ndaku. Ya comment ko amupaya. Martin mtakoma ko lamba. Eloko kana linga Martin soka servir.
Bon appétit, tonton. Na sourire, hein? Bon appétit, tonton. Oh, y écoute, bon appétit, et pas na y ezalaka te. Y écoute, akenda ou lambe lo, mame li anitu. A sa pe blo ka lami pe na mensa tchel yo. A tchel pe blo a roli a foufou. Bo vandi pe boli a mon sambal, et pas na y écoute zala ake. Mama nan koute komi mou bangete. 35 ans y a pas mbozo koka ko. Ko van na liba la malamu te. Bon a 40 ans. Tant bise le koma souma bina 50 ans. Koza nini nini. 35 ans. Bana mi sa tu. Tant go finga mou bali. Ozo ka nini nini. Tant aux fins à mon bal, aux autres à mon thème en étant aux fins à mon bal. N'a pas compris la tête à tout bas fin en bas. Comment y'a aux fins à mon tango, à bout de sa cobane, aux fins à mon tango, au long de la quai, la maman aux fins à quai, aux autres à tes moutons et salam à la moutée. Pour ce qui a le bien fin à eux, mais aux à la malheureuse. Aïe, maman, il y a une tournée sur mon cicatin. N'a qu'un acquis sur mon cicatin, maman, il y a une tournée à Martin. Na linga Martin maman, nitu na linga Martin, n'a bi papa Tikoloba. Aïe, maman, nitu na linga Martin. Nalinga Martine, hein, maman Elia Nito. Na yabisi Martine, yo kwa yaka yaka so ananda, kwa yali so nanda kute, kwa ngana lingi yo, kwa yali so nanda kute. Eh, mama, o yza mboka, mboka ufoko yebana, mama na zona Martine chambre. Bo yoka mobile nenga zako temwanya zako loba, po ete ya bino ba obo zako tala, ba oba na bana komporte mama, bebo sanini, bo kuka kubungi, sana ba hake, emisyon pou pwennu pou le mariage, bo zaka bia preparando pou le mariage, e zaka pou na kopi bisate, me pou na kubungi sa, isi ka yo moun kubota, ko moun kukate, tcha mama ili anitu tala, mama ili anitu alobi nini. Abi mama, e anka na bato ba na ba pavyon. Maman mo azan ba azan anda kune za pavion avant d'arané wana té acha ba chambre ba tu ba foute la kanazola Martine chambre na koma ko foute chambre Martine a koma sa bingi Martine Martine yo kanga bana suki ko yo kanga suki mi kone bele na koma bisa Martine Martine ko kende té yo kama ila Martine suki na kete eza mabetika na kenda ka air yo za la kate na kangi suki na kangi bana suki na zungi na nga pour le kamuna bisa nini eye bana té boyoki Poli kamboye banate. Siko yo, Martin akomi mbandana yo po oyebo kangaba na sukite. Martin akomi mbandana po oyebi ko respecte mobalite. Martin akomi mbandana parce que oyebi kolambe la mobalite. Martin akomi mbandana parce que ki bo mwasi o babi ki bo mwasi o sale la kayango te. Yango Martin akomi mbandana. Le pe boko kondane ke na zako zo mouto ndako. Ka mouto balia kwa na ndako. Aoka nga suki, aoka kangaba na suki. Mais yo moto pesi pesa passage yo yi pesa passage yo moko pesa passage eh tremble la main na ma titila ngoleza tina ngama na okoka ngobo ngam na la vie na ngama ya nene bo ma titila ngoleza tina ngama ya komena eh ma titila ngoleza boni yona ba mama Toulouse boni ngala te ba mama Toulouse nene boni ngala te boy bo kilo eh fo bozaka eh ma daga Maman Toulouse ba kilo eh. Makati. Bon ba ta USA ba bien. Hein? La pese ba mote bele makati na la USA. Chef Kati. Eh, Chef Kati na moni musale zo kobe. Nga la zo lamba pete Chef Kati. Ba mama la nga obo ote la nga na mboka France. Mama bine lia. Ni tu boi binga ra service traiteur du conseil la Providence. Ce qui se cause na posa ya kulia ki toko. Oa na po. Bino ba te bo zara batine. Bino ba bo lembo. Na bi teke bo lamba rate po bo komanda. Bino a kulia te. Il faut ko lamba rame. So mo zana mwa reception. Oa na 20 personnes. Oa na dip. Peu importe. Oa ne zana na konta service traiteur te meza. La marmite de maman Elia ne. Ni tu kalate bo komo na yango. La marmite de maman Elia ni tu bo komande bilo kwa kulia. Balambi lelo bolie lelo okoyamba batu samedi o prévenir maman il y a netu bana vendredi samedi na ton maman il y a netu alambi bloko salini aye ko livre ya moto balambi lelo bolie pe kaka lelo chef katika pesa je te fais des gros bisous na USA et pas vous allez maman Florence Kayoko leki na nga petite sœur moto je te fais des gros bisous Martine a komi mbana no pona nini Pesa passage, oh, pesa mon passage. Pesa passage, au pessier passage. Oui, passage au pessier nene. Passage au pessier à comportement na yo. Il faut que banque mouto na na zu vite. O azana na kacha koluka. Azo ye pa na yo pe mwana mwasi. Azana nou pe, nanu kuto se pima gila na nzoto ta boti na nou te. Nzoto ezana nou malamu. Ezana nou na desen nango. Ezana nou bien. Eh, bande koubine mou banga makambute. Comment osa na mobile osa ko fingi na miso mwasi mousousu? Ya ona lobaka toujours soko za na banda ba oya ni banda balinga miko eba ya kata za nene ba fai na yo muta libanda linga ka abongisa yango po aganye yo me yo kutu muta expliquer
Martin ye moko a vivre yo nengo finga mobali nengo possiblement mobali te comportement mabe nyo surtout a vivre yango abandi kolamba semoule bon appétit tonton le lo sa sou tonton te bi bon appétit chéri parce que place avant dans lamba et maman ni tuna kenda kana liberté nanga na lié ki to ko maman na banga ka kutelo ko montena yebi so ka pona bato ba sakana kana mibali ba néglige ka mibali ba on néglige na mabala ba yebi na minga ya libanda te to boti bana misato magana bala nanga ina nte na ko bala e pete lui pourquoi na ko bala ete po ko fimwa finga kanga ba comportement ba respecter na te moi c'est bon na ko aussi ça na ye vina nga tenga bi papa abi mamelian na bengo ko te popesa nga conseil na bengo kaka po osola na bato ba tala ko ba ye ba ke mi bali mususu ba souffre ya les gens bati te mona ka les femmes bati te les gens bati ba zali mama nitu na koma na ko vivre na Martin kimia mama na lo pa Martin ta na une rata na deux ce qui peut na lingi na zongi ce peut na ko zonga te na zonga pete po atana zongi akofinga nga atana zongi te akofinga nga et pas Martin ne koma lié de repos et pas Martin azora kimia soki na ke Martin atenga na tolo a mama a mama a zo expliquer nga on explication e mama lié tout o mona zunga atenga na katikati ya tolo bo moni tolo ti atenga na katikati ya tolo wana nga lalali mo ponge bandio ya nako Mamilian, ce qui pour nous est ou quand Martin a zoné le quoi bébé, ou mon Martin a zoné tout n'anga na pété, a commencé à chourer, mon quoi na a zoné tout n'anga acha mon orier, ou na Martin a kiné na cuisine, tant qu'on a la tili pour ta pété, ah maman est une n'anga bater mais non ma case. Total a quoi Martin a, Martin a dit Mamilian tu vas la tili pour ta pété, encore tous abo ne tous abo ce qu'on tous en a, nga na dit moi singlet, mais ce que moi la tili no singlet ouais tu pour moi puis tu vas t'avoir respect, nga na moi ça fume kanda, respect zali quoi zaka moi singlet ka été c'est bien que dans ma tête, c'est un peu comme ça que je suis cinglé. Ma belle sœur, nous sommes comme ça cinglé. L'imbé, c'est ma sœur. Ou la troisième famille. Troisième famille en Fumukana. Ne la zabou, ne tous en ce soir en abîme. Ton andar, c'est maintenant Fumukana. N'a pas long la robe. N'a pas de pute à péter. N'a pas de haute, tu as un mot à quatre, on a un long goli. N'a pas de mal, n'a pas de mal, n'a pas de péter. N'a pas de mal, n'a pas de mal, n'a pas de mal. Fumukana, pas de talent. N'a pas de mal, n'a pas de mal. Martin a zuyo mobali pona nini? Kaka pona lolemo libala ekimanga. Lolemo libala eboy kaka pona lolemo. Lolemo yo kake loko muke mebibi saka via mutu. Pona lilo tosuki wana. Wabino mama elia nitu. Kana baki misi na misiza pona wabibi sateme pona kubungisa. Yo mutu wa maloba mabe ya kufinga. Eo jose basiba yeba yo munu kwa alo kwa ambeli. Soka kubani. Olingo faka maloba biye nzamba kuloba suu nini puma maloba neza kaa malamu te eza kaa ya kufinga. Ya eza kaa ya kutuka. Ya oza kwa mabe munu kwa mbeli mbeli. Bozo wa maile. E misi oza pona kupesa maile. Pona lilo na suki wana kane na lubake. Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu wa bariki. Tata nzamba kalusa kumuna. Nzamba nibe shenibana betu mwansu. Bye bye. Thank you.